l'avocat de la cour, hein? C'est petit vie officiel. Nalingi suba master te bandeko na ngape nalingi te na kotsa bango na makambo yo na mona ki yo tant que oza petit na nga ya kati to zalaka na yo chaque fois nalingi te bando vando na ndako oyo donc oyo dakanga soki nga naza te yo za wana mpona kobongisa ndako mpona kotsa ma propriété na kati ya ndako en plus de ça nazala na mwasi mona vivaka na ye nansi donc ye moto ando ozalaki koyaka awa malgré naza vraiment na ba projet fona bala mais lokwa na bali ete asa pa na bango mais abando ya awa le moko seconde yo na mo misala misusu ya kolamba bani donc yo faut ça la rani malamu parce que wana za vraiment mutema na ngajike mais banje yo kinga ika et ça linga penza bien parce que moni likambo yo na banda ko lobo pe moi mingi mais vu que tant msuna zaki un peu non na âge na commune ngoto bana ko mona ka on dirait jiki oza mwana muke na bana pe ko peso ba conseil mingi so ozo kanisa susu ke ya Charlie moni ba camarade oya ozo comprendre que baza mabe ba osalo ba mabe fuko luka kozala msika na bango ya Charlie bana ko luka ngate non jiki non ni baloba ka ke likambe komela ka mutu po mutu asanini azwa mayele. Merci vraiment na sepeli na ovana na ndako na okabenda ko bien posa na ngapene zaki nde penande yango ke ngande na zande pembe na pona moni ba déception oyo zwi na vie ba camarade oyo zo sunga ozo ko aider opesi na miso opesa ba misala mais ba trahira yo ça na ngotro tarte examen zoka lo kumu po comprendre et merci à Charlie na sepeli. Dans un malaise, cuisine, on a cuisine, hein? Oui, cuisine, dans un malaise, où ils ont d'accueillir. Mon y a nous na balité, donc ils en a pour m'aider. En plus les mois c'est n'anga bando ya, je aider puis na moi mi sana meke. Donc la paix sur ma confiance ma casse piqué. Merci le qu'on a zéla ngomingi na zéla ngomingi. La paix sur ma confiance. Donc c'est ça. Fais comme chez toi. Merci à Charlie. Donc ça malaise. Là vous avez yo nga na mona so kende musala sikoyo donc bande déjà au bon sandaku donc nga na ça moi c'est nous au bandi ndi kota ulia teza problème c'est moi des aguna sala donc c'est ça nga na melatina déjeuner mais RDG pour ça nous pose de son na bimisayo oui pas de problème mais faut la ticket le clé moko parce que na zo kena moko na pose na nga na le bon mais na pose c'est ça au milieu. Vous comprenez, ça fait maintenant une semaine, il y a une semaine. Vous comprenez, le comportement dans le mabé, aux agentités, est-ce qu'il y a un problème? Au milieu, non, le banal. Eh, non, le banal, tu n'as pas maman, au milieu. Ah, Bonnie boy, Andos Makaso Simba. Hein? Andos Makaso Simba, pero Simba, ozipe ku, oseki singati. Izalate, donc, on m'a dit na bekorisha. No koko comprendre ote, na odi ngana fana no tanga moko. Na koko comprendre. Vous comprenez ngani nité. Richard, yum kono Simba nga. Lelo ni na poko na moyi o ndeto fani bana moyi lengo profiter si mana liboko o la tsaki mobali na kata shamo kono la tsanga ki mobali no esha boni boyeko so moni mta fandi na kandi na fandi na nga na o raisonner makam na nga tikanga na raisonner ko ngoko lamusa lion te so ka lali na ye o yebondo lamusa ye ko ngatina sanje beza kata mtema na nga au milieu bi ko kamusanga depuis mkoni ko mien solange boy depuis mkolonini depuis mkoto bala naka na ebisio Richard et puis liboso na ko comprendre que to bala ni nanu te ki chéri ngana sambela ka yoza pasteur onu memanga na ba logique na sambela ka na sala bete ko ngani na bena libaya na yo ka posa te ko na libaya yo no zape boyo ngabiso mbaito amabaya to tala na ngana yo et ça te Richard yo kanga s'il te plaît zana na kimia OK kitana nazo comprendre ote donc yo mutayebisio ke so mutayebisio ke non mutasambelaka ezaka pasteur pona tuni soza pasteur parce que o simba ngate
nazalaka satisfait te lokola mwasi ndenge mwasi nyonso tozala na mokili oyo ndenge basi bazala mwasi abala azala na mobali na ye nazala satisfait te yo simbanga nayebisaki ozala patiente nyonso ozoluka eyokoma mama mbongo napesaka mituka yango oyo oza na ndako oza na makambo tu yebisanga sikoyo eloko nini yo olobake no oza satisfait te eza nini na ndako nga na ele mituka so mituka koso eza mpona mituka epa na biso mituka eza nenga na vanda soki eza mpona mbongo nenga na vanda epa na biso mesi na vanda na ndako oko mpo na kimwasi na mobali na vanda awa mpo simbaka nga okushaka na nga mpo na mwasi na yo eloko epesanga kani na koma boye mpe na okomela boye eza mpo simbaka nga te yokango zala na kimia oza trop pressé Richard na vie okozala pressé te ah bon oui nayebisaki oyo naza na bapriere comprendre yo comprendre te eza mpona avantage ya biso mibale eza mpona esengo ya biso mibale nazoprie mpona famille na biso nazoprie mpo tozala biso mibale na foloso yango to tozalaki na kisheri sikoyo deja tobalani Richard so oza kisi me yebisanga nalembi mpona yebisa vraimen lelo vérité nanga Richard yo yebi couleur ndoto nanga yo kushaka nanga Richard tolela no topesani mokongo nobene kosupporte na kisheri 6 mois 8 mois yango na kisheri ke tovanda no nanu bena zela na supporte sikoyo tobalani na yo 2 mois yango 2e mois yango Richard nga aza ticket te nalembi kama priere soki continue Richard soki kaka continue kosimba nga te okushaka na nga te ekoma mpe bapara na nga parce que nga nakokosouffraka boye te nakoma sikoyo nakoma ndumba te nayebi Romili tout justement. Yesalu, yebisanga na manozo na mna pongi, lokwa mna pongi. Toso na mbamoko. E banine ni ngala lale na mbatu na zolo tayo na ngai. Na plage tosa bolingo. Ozo simba ngai. Nande. Obalina mabelele. Toka tuyale. Puna sutoke mbamo la pongi. Wana loti mkusu, solo tangande. Na loti yo. Wana tanga pwani. Yesalu lopo fina. Makambo olakanga msapi. Tika ngai libe kotenga botu mosa butu tena nikabasa butu tena fina nga. Sava na yoko. Okie. Na yoko. Na moyo yaka toye na butu. Comment il va proposer au boya? Mambo lo banga yangwana. Mambo lo banga yangwana. Na proposer au te. Na ki oyebisa ngo bande papa. Mambo yo lo banga yangwana. Bon maman ça pe ngwana. Oya na butu ndengeni. Ndengeni moyi. E bon ndoto ya réalité. Ndoto ya réalité. Kuti papa kufa mama kufa tika ngana yo. Yanga na moyi. Siko ganga bato akarti ba yoka mambo lo bana. Yo aleki na ngai mamba bongo okolo bango. Bato ba yoka. Ngai leki na yo bona butu zo ya pona nini. Swinge no oluka ngai makangu. Yanga na moyi. Na ki oyebisa famille ya papa. Nga na okyo luka yo. Mari de ninga na mobali na nga charingo. Na okeno wa. Mobali wa yo za mobali. Sia mugoni ngai sa mona na mobali. Wapi mbona kwa na wapi? Mobali nga fanda na kimbangu kota miba charningo. Mibo na ngamba. Okyo sani. Te na tu adana mbali nete. Nikume kome mbali me kome. Loba adresse. Olinga na pesa adresse. Numéro combien? Soki na miba ko tuni na miba na charningo ibayebi. Mais ko kende te zilanga mona présenter au charni. Lupa wane. Nga mona okyo lakisa oye. Ozana mbali te okoza na lupa wane. Obibo ya tika na oka. Te lupa wane. Nga mona olakisa oye yo ko kende te. E kota miba wana na opesa ba détail nyoso te po yo ki bubima kuna pa. Charlingo na kangi na kombo bila miba ba ebie. Seka pepe na pongo na yepe. Mena ke kuna te. Ozabongo. Ngara mutalo koso te. Ogi. Mutu pesa yo ki ningo zolo ba bope azipe ya makamno nitalo koso te olingo ki olika. Olike point. Yes sir. Po ke rosenga. Amen. Yes sir. Na amen. Na amen sir. Yes sir. Ba no otike na posa na ndoto. Odi boma te. Tika nga. Yes sir. Yes sir. Esanga kosakana ngati. Kosakana ngati. Yes sir.
esanga kokasala JK, je vais présenter Nancy. Nancy est donc, Nancy, JK, donc mon petit. Donc à ça petit, nous avons trop dans le quartier. Parce que les gens qui étaient là où il y a des mines, il y a des distance. Il y a un qui est JK. Et il y a un petit qui donc ye mutu andozana ndako awa pona osala mo ba misala mike ko surveiller parler parce que ngo bika ke babule za motro mais là yo bando ya awa en tout cas bozana JK vraiment na ndenge sengeli donc famille vraiment to soki olamba omoni koko tinda JK mo loko mo ndembe mo nini bosana ki otindi pas JK na bandi o sepeli na quand même parce que mto za mama awa sepeli taka no sepeli si non ba examiner ndenge yo zo zoye petit frère na yo ndeko na yo ngape idem donc tout ça ka bien to former déjà équipe moko papa maman na mwana oko mwana bisa bosso donc ndenge un peu kana blaguer sur le bienvenu tout ça ka bien en tout cas JK okunde maman lobi donc moi si vraiment tu obala yé Nancy Sall ma femme à moi. Donc ça m'a préféré dans la donc na poney déjà donc c'est tout. Na tout ça les kambaba ça parce que maman lobi déjà il peut follow ba. Bon les kambolo ba penza et na koza les kambolo ba te na pena sepeli maman Nancy ande ka mo lobi donc na mona binonde ti ba parala donc na de moi na bina liboso c'est ça. Merci beaucoup to vana ka malamu ndingo lobi. Mais on n'a pas commis kumisate. Il faut nous comprendre ni nous zakatsa mutu nanga. Pour na raison na makazi ya Charlotte to soane ma mingi. Pour raison na makazi. Non bon par rapport à bagage intellectuel. Non. Non, il y a raison na témoigner JK na vandine moi trop. Na ko vandane na ba conseil mingi apesanga idanga. Donc les baba mon il y a Charlotte ando ki manga. Ando na route. Donc écoutez le makambu na moniki a JK avec na raison. Confiance. Ah ça montre confiance. OK, espérons. Mais non c'est pardon mais na la magi moi ni. Na ni mère me kapelo bon na. Et ça problème c'est. Bilo nini ngwana. Bilo no la bien. Banga na pas Ah bon? On s'en va télé. Non la lamba on a ce problème c'est to lui ata do boko JK lelo c'est bon là ça. il y a radio. Eso mama. Wote na mwana lembi. Non ko vana. Non ko vana société mobile mobimba. Donc non n'éviter na tasani mama. Bana to bana na Richard mama tilelo. Richard na kusha na ngate. Na bombelo mingi moza mama na nga. Na lembi na ko suko bomba. Robli, Maman, tu qui Richard a Simba Kayote. tout ça qui n'a que chéra bilanga, il y a Sambelaka, tout c'est là mariage. Tout comme il a mariage, maman Richard soko la liba, tout Simbi Richard, tout ça Richard a fait son con. Maman na non koga souste maman. Na lembi na bombelio, mais nous avons notre première conseillère nanga. Nous avons choisi maman yo ninga na sola na maman. Lolu ke nga solution soko muno sola soko Kata pardon, kata. Romili. Okusa soba na bata onyoso nga mama na ona za vie. Mama bozi mi nene boye kana kata ndako ndako mlebombe nga kwani. Maman na ndo protéger libala na ngani. O protéger nini? Komi oza soba mwana. Na bien siku ye Richard ango asala na rapporter. Romio za nani anakata ndako. Oza rido na ye po ya kota longolio bazongo balongolio boye. Romili. Biladji, comme tu es là vraiment faut tout se retrouver dans corps. Nous devons tellement nga bien mwalimu. Tout sur le nom pour maman move. Trop bando sala ka kebilo mo be par hasard te ke simba na ngote on a gina mo pa mwalimu ma tout sur là. Expliquer c'est l'oni to ko sala ke poto pa mbuka. Leader. Yo binga na za fondé leader. Na yebi masa. Ils sont fait tout tambola na ba jeep. Hein? Ouais, des petits vraiment.
bamisi beriti baleki yo na nini petit sang tokeza bamatolo likolo ofandi boosela mutongo azali alali na etia kolamuka kasi eloko nga mpe nayelia bino awa po tosona mwalima matolo wana ekita bato matolo nde bamaoluka biso na presque toko maolukaka bango lokwa komanda ya miss oyo tango fort ayebi makambo oyo esinga belaji yo oza fonde botelemisa orkestre mi bobeta bien belaji totiaka esprit côté misorkestre pomte mais totie esprit mo petit sang mo dosi toyela totie esprit mamutu mwalima oloba tobanga te bobanga te toyoka so esengi kaka esengi tona shwate mais l'idée ya mama olekisa bamere toza na shwate belaji omoskelo bonjour ça va bien va bien ouais leader pardon mwali promesa ke naza leader ya orchestre oyo fondé au mission na biso orchestre aveni mais tozo bosser dire mais totombama te bénéfice moko eza te yo nabengaki ona luka peut-être olukela biso ata solution ye richard yango aza na mbongo akisi to nini so nalande likambo obi ya richard oyo seke aza na mwasi libanda oyo yabimaka na ye romli napesi paster na ngai paster ya la raison motema nzambe na ngai romli oza soba boye mpo na nini paster yala yebisa nga romli mwana yo wana aza misu mai aza malili malili ya libala mosi azalaka boye te romli fungula misu na libala oyo romili na bino ofungula misu nga mwana wana azala misu kolalala te boni ye mwana misu kolalala boye belebele boye mama nga na lembi na nga mama nga lina tika na nga libala ngo mama na lembi ka bambongo mituka mbongo air nyonso tozopesa nga mbongo bele mi naza mpe na posa mobali na nga tusha na nga naza posa mobali na nga azala na nga sikoyo aosala ngo te mama na lembi nena tika na nga libala nga nena kima na nga tala romili yo kookima libala o te okookima te foto oyeba ntina nini oye richard asala makambo oyo combien de fois na tuni combien de fois na tuni sans réponse yeka tozela baprière tozela nzambe tozela azosambela ye so akomi paster yala oyo bazela baprière akomi paster donc ngai mama na yo romili naza aposa bakoko te donc ye richard alinga nunisila ngai na kata ndako oyo romili donc seke aza na basi libanda oyo ya kushana na bango romili nakotelemela richard mabe mama nga nakoka siko supporte te nga lembi na nga na lembi nga nena ke nazonga na nga toza boye oya kaka osola na richard nga nazonga na nga na ndako nga na osola na ye soki esimbi te naza d'accord ya kosola mwana nga nga na posa mona bakoko ozoka libala nde esalaka nini soki abazongisa ye mwana kozongisa ye mbongo na ye boni boyeko ye komisio naye na kati ya ndako nakoyele akomona ayebi nga pete nga bijula matete nga mbala mona asanga liboma na ye fana mama nabi nakoyela ye akoyeba makende nani président ene président nga fondé ye fondé voilà musicien ok c'est bon parce que nga nasalaka makambo minene na mboka oyo molimo nga kutu bamatolo wana te moninga na besoin ki pesa makambo mepesamela mais ntango boye pembeni na ngai ngobake no pesa makambo mepesamela cestadire no mouvement na bino oyo boza nango oyo na ekoma mosika bato bakoma koluka bino malimo album na biso de atokote studio mais tonga tobimisa ngo yango toyepa na yo osalela biso makambo po ekobima kifia lulu ekanga nde naloba boye ntango boye pembeni na nga eloka bozwa solution nga napesi bato ebele bamakambo elo soki héritier azoleka succès na ye ezoleka na tv ayaki pembeni na ngai bafabricas bafali pupa bamiso nani badeplike ayaki pembeni na ngai nga nasalaka makambo minene yango nde toluka nde condition nanga ezalaka eloko moko nana condition nanga moko so olandi kaka condition nanga wana toyokani condition nini condition eza ebele mais nakoyebisa bino boye te parce toza libanda nasenga bino boya na temple ok parce toza libanda nafo benga bien sûr obenge jour ni toya papa nalinga makele te ok merci beaucoup biso kotongiaya makambo nde yangokabelanani mama gucha okilokokifia ekokanga bave richard tokolinga koshoka bave richard bosina pandisa biso tala kifia lulu oyo tokoma bakomanda ya misi
papa na juya na kitambo toke choqué ya Ah, Dieu fait si là. ya Kala kala aussi la te psychologue ça te tosani ya to les cas Bof, bonjour. Bof. Ozoluka mutu? Nazoluka yo. Bon, ndeko nani ya likangu na bo vivre kolo yo. Ngane grand frère na. Ozolela nini? Ngane petit frère. Grand frère. Ngana singana mukolo. Ngane petit. Papa, Luka. Ngane grand frère. Ozoluka nani? Nazoluka yo. Ozoluka nga? Ngande kwa salu nasi. Ah, ok, ayunde kwa nasi. Ah, c'est Goluka ya Charlie. Ngana na kati. Yote. Tenga za juste petit frère mbaya. Ya Charlie. Bim. Garçon mazo bima azo luko awa. Azo lela la na comprendre ce problème. Bonsoir. Bonjour toi mon. Bonjour. Yone likamwa ya salu ya nasi. non nga likangu te naza mobali ya nasi yone vivaka nani papa ozotuna bakestion ebele mpo na nini te naotuna ye bayoto yo te eza ngai bof ayebisa nga somo na mbai na nga boka bof ngai ne ndeko na ye propre donc nga abimi pu yabimi pa esali pupa eyongela mbofu sikoyo yekuta sipiri kuta dresi likolikolo bonga sikoyo ne atamba kisese mobimba natali kuna bungi ndakuti nanga nakota place wana nde esprit ebisenga bi te avant nala ok bof nayambi yo vraiment en tout cas na Charlie tekokota te sili tovanda kitela tokota te Madame Bero petit. Madame Bero. C'est là parce que le petit papa. Mon libre. Bof. Bof ngalo fana ngate no leka na ngai. Ozoleka? No leka te. No getelema. Na rezonaki na bina leka po ba kisi na mutu esilaki. Obela mutu. Menesi simiziti. Manaya célébrer la blo mwane nde ambo ya bo nagenda tellement science za lelo yango na expliquer nga bibo mbongo bakisi musoko esilaki na leke pas bof comme ça mago ya binga te na ko se présenter kaka po moi quelque chose pour ça va pas de problème osomba bakisa ngwa oye place osomba bakisa kana telema kuna na telema na katwa donc c'est kokenda kuna chaque jour tolo nakendaka 3 fois par semaine par semaine c'est bon on veut moi quelque chose là pesa ok asa natanda bo pa luka quelque chose pa luka ndo c'est ala tani te papa za bon na datite nata mo nzala bon na mbongo ba pesa o longa quelque chose somelo ça va ouais là na pena otule mbala za te
Ngabe atuna mbali te. Donc on peut mettre ça. Ngabe na atuna naluka mobali. Mutuno peneza vile sana pia sura. Yango là. So ngani mobile. So ngala ko mobile na yo. Ça. Non, Diké, comprendre ça quand même, nous avons qu'il était les mains, comprendre. Bof, oui, comme il y a donc, Ernion se reçoit tant, oui. Bon, on a le comme il y a par rapport, ce qui est un peu sami, n'engé au Kenda Kosoba Kisi, oui, au Dikawa, dans lequel au moins quelque chose. Bon, on a bien préféré qu'il n'y ait pas de rabakuna, pas de souffrir ma case, bon. Tolia na pasi no kolala niveau toi tola la mabele ate toka otandeza te na dono mama solo ya s'il vous plaît Nancy aza quand même moi on a na préfère anda ko yo président en tout cas obando ya eza tika kana tika bofa kende ya changi okanga cash kuna tsela femme te okanga te retour putain ouais ngala na ngata mu te kolala te na ko benga nga mona peso ju na bisa Nancy aibisa yo. Mais quoi, c'était un qui a pas évité la roya. Na salle surprise. OK, c'est bon. Bah! Non. Ouais, quand frère, aux grand frère là. Non, c'est que là, ce problème mes amis, tout sur en famille. On a zali kena. Le dernièrement, j'ai na Romélie, c'est pas été belé par rapport au non. Comportement oyo ozo la pas naie taki moi si on se pena lango te ami balé oyo ameka chuko yisangai usimba na bobala na usimba ka ete ata nzo to shaka ete dangila ye basu ezani nanga pena leki na pena besoin benga ma papa leki na pena ndako pe mwana sai ni aye pe na papa isala ngapi mo bien parce que moi ça abandi ko yima bongo za bien te lele yuza leki nanga nde omona ngai ana yo awa nazo souffrir ya kosakana te naza makambo ebele nasalaka peut-être yo na mosika omonana kaka kivi aza cancer aza oyebi te so opusani pembeni nanga okomprendre mo ndenge mamoko mila solaki no ndenge eza vrai mais il y aura un moment oyo nakovandisa yo na osola na yo. Parce que pour l'instant, nous avons beaucoup dans ça. Nous avons souffrir. Arriver même, pourquoi c'est moi qui n'a pas la prière. Quand frère, na boité, on souffrir. Souffrance en gros. Partageons l'un des qui n'a eu, on a eu beau souffrir na nini. Évitez, chose à tous en a qui ça. C'est que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que ça la bien. Parce que moi, si nous avons bon, sur les loyers, pas à parler, pas à parler, ça la bien. Parce qu'il y a le bébé, moi le bango isaté, vous êtes interne mais non balé. Mais bien sûr nous expliquer ngai, vous souffrir na nini, tout ça na bon akisi, tout ça na nini, expliquer nga na bomba yo. C'est tout. Ndenge uzana, papa depuis beaucoup la biso. Est-ce au moins attendre comment to simba akisi. Yo yebi bien que famille na biso simba akisi te. Pourquoi ino lo balingo wana, ko interpréter ndenge wana. Po Romilia ibisi. Yo ko simba ndenge nga pela yebi na ngate. Mais l'éducation, l'éducation na te. Nga ba éduquer na kisi te ndenge mo wepe lelo to mtayo yebisa nga ke non ne lelo asimbi kisi na oboya. Mais grand frère, mais on est belé, c'est que tu as pas mis belé aux bombelanga. Nous devons partager nanga. Na bonde le na kombo ya Nzambe. Partager na leki nao. Hein? Grand frère. Ozo la nini? Ozo la nini? Mais pas comme ça, mes amis, m'expliquer ngai na ko porter moi un place na conseil. Papa va me ça na ngo. Hein? Ce qui au moins que na Romélie Simbaki. Le bateau commence à se soutenir nini, aya okota na ndako, c'est tout. So nyoko lo ino boke na to nyoko la ngala sa na lo belete ke leki na lo belaye. Na bango lo belete. Mwana batana problème. C'est qui me donne le problème. Ngaki na problème. Bon nini kasi. Ça va? On me a dit. Mais besoin de ça non? Pour l'instant, on a prêté pour naïf ça. On a eu ça. Ça, on me dit comme frère. Je suis ça que non. Bobo ngisa la Romélie ça la bien. Nous appelle besoin bien ma papa leki. Romélie a la mabete, Romélie a bien. Ça m'a bête. Mais ça a un problème mon moqué. C'est une petite chose pour régler moi aussi là.
Nasalu. Lo nalai na ota ndoto. Balienga ye. Batanga na sani bazokatanga mike bazolianga ye. Nasutuka boye pongi. Tala bakwanga minene. Monsieur Bala Foufou, monsieur Bala Balonso. Batenga pena la sani. Sanga pardon. Tala mesa molae, monsieur Nangamo. Bazolia comme il faut. Kata. Boni donc boye bisanga likamfo bando ganga ka bo. Et là okutu ngam na bengi me yosko okomi ko beti na bando. Non nganga botika le bakati. Ba ba sili so penza. Ba ba zwa kuta ta partir ni fait tout. Yo kana. Nengene biso boy. Bona place auto fan. Obi ke to fan de ki na papa na maman. Na ndako. Lelo papa zate, maman azati. Donc ozana mutu lisusu te apa ngana yo. Est-ce que okoko tango mona bana o ba otambusa ba mabaya na ba coordonner no ba beta koko ana. Yoko sango te. Yoko sango te. Papa. Atika no ba distraction ana. Okatinga papa kaka. Amina jilo goliate papa na goliate. Dola papa koya. Yokana. Raisonner pour la likamga na oyebisa. Nga na oluka mbongo na osomelo cirage. Na saliselo kesi wana na somelo brosse. Na mona bazaba mai mwa fulu banike na batima papa. Obanda oluka nga so na ofuta ndaku yote ape yo. Leponga na ngamba na oto. Nanga makorodoni. Okomata korodoni. Bon n'est pas provoquer la sangamo. Siko yo na constat la ne na bio. Ah? Non, ça na bio, on va coordonner. Ah? J'espère na ngana ba coordonner. Makasi. Ngana coordonner. Na bato batumba bali pa poso. Ah, tika ça lo dans l'enquête na ngai. Keto no nani? O dans l'enquête na ngai. Non, ba no makamba solo ko memela ngana ba aventure. Aventure était j'espère na ngana dans ça aéroport. Ba doit ça la ba memeli. E bo zela banda ko zelani. Ne longo ayobo. Ne late la pantalon kwei bo. Bazio pe na bio. Est-ce que tenir za no tenir bio? Bon muta peta manezi malembe. Nazo salisi o libaya ana. Nazo salisi la yo. Sika oyaka otungisa no malamu kite obandi ko tungisa makambo pesa ngo amikate lokwa ba pia pe ba amikie. Pana ngana oto abana. Para azati. Nde yo ko pesa nga pe na ko pesa. Non ba. Na ngazo ni ofandi singo bisanga hotel kilanga. Na zona musana na compagnie, o bisanga ndenge. Compagnie ni no. O kanisa ngala ko makordoni. O la kelanga mabe. Songa nano. Nana oloba no siko okei donc muninga na yo nazoloba no makambo na siko okei na boutique na kwa ko tu na tirage za ko otuna pesa bana ba brosse ko baki se chelote po ya ta mikate ba tebe za 100 francs mais faut bato économie balé 250 que ndé pas peso prix na ba comme la papier na ebe crédit na et pas roli obi roli ba tuka boutique na bangwana aya pesa prix. Mama no. Esanga wana osani. Olu garanganye. Osakana ngai. Yoru garanganye. Osesanga ba ngana to sala ba. Yes, olu garanganye. Okomza cordonnier. Okomza cordonnier. Okomza cordonnier. Ongo simba ngana nzoto. Yes, ongo beta ngai. Okomza ngana. Ongo beta ngai. Okomza cordonnier. Yes, okomza cordonnier. Okomza cordonnier. Okomza cordonnier. On me donne un cordonnier.